Comment il y a musicien, à ça la musique à Yebanipe, à la moi si n'est qu'on a poto, moi c'est à comité à niveau que mon bain n'a gagné que Abimi, non mobile, mon fils mobile en audio tout ça n'a pas audio non yo qui soit en peut tout à l'heure là papa, azo c'est un pardon que mobile a dit mais ça erreur et salami bona parce qu'on a qu'à y a bongo, tinenge que moi si conscience. Était temps à banco bimana mobile monsieur que moi si un musicien peut que musicien y a un succès aya ko ba que erreur tant que ba kange na di kamwa papa est-ce que nous so ezaka que ba esprit imposé tout les ali bizarrerie ya moi si yango yemo azana bizarrerie ya mabe oui ba do monsieur to tika ko c'est la satana papa oui bande ko na papa soso bondi la pone ya kwena c'est des mots banikolo ato bengani des mots ya pauvreté ou bengani des mots ya malédiction ko bossa na des mots ki ndumba te do bazaka na des mots ki ndumba na makila bande ko province moza kota mairie kota mairie ba ke nyons to yozo papa buzo baduna yeba kité na yebi eloko poussa ki ngate akoyeba eloko poussa omoni moi si ya musicien wana donc neka zo senga pardon wana ayebi eloko poussa ki ete azolo berere donc azoyeba eloko poussa ki ete mais c'est un oh papa un esprit ne poussé, esprit du diable ne poussé. Fais amis si à la bouche autorisée de l'éternel depuis Zurich, apôtre Fabrice, qui en rate l'homme des surnaturels et depuis Allemagne, na maman, on a vu ce Gisèle, Luc, le motema papa, Emmanuel et na Boston. Les frères Papi Kongé, na toujours album, sorti album qui sera sauvé depuis son fond motema mama Sylvie Wachini, na bino nyos tout le bien, abiso tika itenzama lola, amona bino Mama Mami Mbunga motema ya papa Blaise Mbunga bonzambe na bonzambe lola ezofuta elongo na notre sœur Maria Bobette pauvre depuis Londres, Maria Bobette pauvre depuis Italie plutôt l'angolaise na peso mbote esi kozali lolo bonzambe ekokita na loye motema na maloba na invité nanga okebo sepana makasi tokosola sur thème moko okebo kozala na yango boko sepena yango makaki boko za édifier na yango la délivrance sur les esprits imposés bien-aimés dans les seigneurs yango nde to solola na prophète Marquis Lelo. Shalom l'homme de Dieu. Oui, shalom Palvin, bande konyoso bazolanda biso partout dans le monde. Oyo bapesa la voix céleste confiance ya kozwa ba réponse na mituna o batunaka na kati ya mitema na bango bapambola ma partout bazali. Na bande balandi biso le lot thème na biso maman na comme na biso ezali la délivrance si les esprits imposés. Par là papa olingo le parce que la fois passée dans la bande ko ba condamna ki yo musu pe ba tellement baba que non papa ozo un message il y a maman langue il y a délivrance. Okolo bani nakanisi que bande ko nyonso bazolanda biso na eko zwa ba intervention na pambono bande ko nyonso bazolanda biso na eko mona ba intervention ki ba mate ya mususu bozote ya waneza ba mate ya mamo lang bande ko bazokanisa ndengwana mate ya mamo lang ezalaka te ezaka ignorance na manque ya connaissance à parole de Dieu nde salaka que bande ko ebele ba comprendre bien te la Bible kotanga kayango charnellement te faut lire la Bible spirituellement nakanisi que balobelaki na yokaki balobio eza ba matea ya mamolang na yoki yango kaka pendant que tolobeli o ezalaki ba malédiction o eza imposé na kati ya mabota mais nakoyebisa bandeko bazana ndaku bafongola pe mukanda ya Matthieu chapitre 25 verset 27 batanga bako comprendre pe que mukolo bazobo ma Yesu Masia peuple azoganga que son sang retombe sur nous et sur nos enfants. C'est pour dire que ba papa oyo bakende ko lukila bana na bango malheur. Pilate atuni na ye na oyo tobo mawapi bango babi kaka Yesu nde tozana besoin kufa. Après la Bible dit que bagangi que son sang retombe sur nous et sur nos enfants. Donc ba papa oyo bake bango moko ko lukaliwa Yesu mais bake ko senga makila Yesu elanda bango na bana na bango. Soki makila ne ko landa biso tondimi landa ta biso na bana na biso yango moni prophétiquement parlant lokola le sang de Jésus et kula ki pona ko sauver biso nyonso alors parole wane kenda positivement makila wane so panaka pona bango batu ba déclarer liwa Jésus te mais pona bana ya bana yango moni le sang de Jésus le lobison toza na kati na yango lelo eza
porte ouverte pour Nabiso ou permettre à Biso to kota na kata bokonza likolo to pousse na peine voilà balobi qu'est-ce sont ça retombe sur nous et sur nos enfants en tout cas ndengwa na paix ceux qui parents qui a déclaré likambo moko na kata ndako anganga ils ont engagé automatiquement yena bana na yi pour peut-être tant to lobela ki mukanda ya deux rois bisika papa oyo akufi asalela ki nzambe ba ko senga bana ne nyongo ancienne alliance mais awa na Matthieu et ancienne alliance était Yesu azokufa bazolo ba que son sang retombe sur nous et sur nos enfants. Et pourquoi? Oui, parce que na moment wana ba yeba ki déjà que batu nyonso awa ba remarquer que Yesu aza innocent. Alors biso le roi te décider kataza innocent kufa. Donc toza pour liwana eke soki makila ne koganga eganga likolo na biso eganga pe likolo bana na biso donc bazala na doute que soki Yesu akufa le moment ko sala. Or parole na bango wana ne permettre pe que makila ya Yesu sopani ka pona bango te pona bana ya bana de génération en génération tant que mokile ko exister. Nandenga mabete mena nandenga malamu. Nandenga malamu. Ah, en tout cas, merci beaucoup. Lorsque vous dites que l'homme de Dieu, que la délivrance sur les esprits imposés, comment nous bakoko imposer notre esprit mauvais? Tant union son mutuazali ko souffrir. Tant union son mutuaza condamné, mutuaza bloqué, échec ezolandaye. Au fond, échec ezaka mot o ezo signifier que la vie a mutuazo échoué. Mais ce qu'on l'andeli spirituellement, ozo comprendre directement que c'est un esprit ba imposer pour même la mutu échec. C'est un esprit ba imposer pour mutu abalaki. C'est un esprit ba imposer pour mutu afanda na kata mbete hôpital. Ndoko mona mutu akena hôpital munga ngasali examen amoni maladie. Tokute na bakawa nebele mutu akena hôpital basali examen munga nga retrouver maladie. Abi non, oza maladie. Mais azo ko côté le matin, azo la laté. Donc basu un esprit ba imposer likolo mutu oyo. Ndenge moko pe bakozwa un esprit ya malade ba imposer ngo munga ngaki atela lobi ah na moni oyo eza fibrome. Or eza fibrome te. Eza un esprit ba imposer un esprit wana ye abimisi ko malade. Parce que tozo mona déjà de par la Bible que ba esprit o ba imposer kana banzoto abatu même Nzambe a utilisé yango. Tozo mukanda ya un roi pona bandeko bazolanda biso partout dans le monde. Exhortation le lomba la mususu ko la pinza mukuse makasi mukanda ya un roi chapitre 22 verset 3 tobanana 3. Le roi d'Israël dit à ses serviteurs: savez-vous que Ramoth à Galade est à nous et nous nous inquiétons pas de le reprendre des mains des rois de Syrie? Il dit à Josaphat: veux-tu venir avec moi attaquer Galate? Ramoth en Galade. Josaphat répondit au roi d'Israël: nous irons moi comme toi, mon peuple comme ton peuple, mes chevaux comme mes chevaux. Puis Josaphat dit au roi d'Israël: consulte maintenant l'Éternel, et je t'ai pris la parole de l'Éternel. Awa tozomona roi Akab bazobenga roi ya Israël na moment où Israël est kaboué na deux parties. Roi Akab bazolinga kende guerre afandi ayoki kaka esprit moko bandi ko matai fona kende bitumba. Avant si ba serviteur na ya ebisi bango, est-ce que boye baka mboka ya Ramoth à Galade eza mboka na biso? Est-ce que boye baka mboka wana eza mboka na biso? Nazana besoin to kende to récupérer yango na maboko ya Basyrien. Et roi Akab bazo kende mo côté roi Akab bengi roi Josaphat roi ya Juda. Pour Israël les alaki divisé en deux na moment wana Josaphat roi ya Juda. Ayebisi Josaphat okoki ko accompagner nga na bitumba oyo to kende na Galade to bunda to récupérer mboka na biso. Josaphat a ebisi to kokende armée nanga lokola armée na yo na ko accompagner yo main to consulter l'Éternel. Bien aimé, décision nyonso kozwa na vie na yo pour échouer te faut attendre ko consulter Nzambe. Beaucoup de personnes ba échouer lelo à cause ya kozanga ko consulter Nzambe. Josaphat atali puissance ya armée azalaki nango, atali nguya o Akab azalaki nango à l'époque. Abi oui, toza puissant, mais avant de déplacer, na accompagner yo na guerre. Il le faut to consulter Nzambe à orienter biso to yeba. Ce qui vraiment guerre o tozo kende, eza guerre o to kolonga. Nzokande guerre o eza guerre préparée par Dieu pour na koboma Akab. Nzambe nda préparer ba esprit. Nzambe nda sali loko alobi Akab loko la sopa makila na bot. Loko na lakela ka déjà que yepe makila na ye. Ba ko lembola ngo na bambwa et comme ce moment oyo na kuisa o ezali Akab. Na lingi na rappeler ndeko moko azolanda ngai.
bien aimé dans le Seigneur, na vie à moi na Nzambe, il y a de certaines choses que ça langote au poto en attendre de la grâce na kosenga Nzambe pardon ko limbisanga. Il y a de certaines choses, si tu le fais, tu payeras. Il faut yebaka yango. Pasteur ouais ça on attend de la grâce on kosenga pardon. Nazo biso qu'il y a de certaines choses Nzamba limbisio mo futi yango. David a eu moi si abatu. Abomi soda wana boti na mwasi wana Nzamba siliki abomi mwana wana. Bien que David a sengi pardon Nzamba limbisa ye mwana wana botama akufaka. Et Nzamba yebisa David omoni makambo sali na kuku wana ekobima na mpoisa. Bien que David a sengi pardon Nzamba limbisi ye mais ko Nzamba bimisa ngo na mpoisa ndenge kaka la kaka yeke ndenge yo sali ngo na kuku ngana ko sala ngo na mpoisa. Tala siko mwana David azok bimisa papa ne na bokonzi abotoli papa ne bokonzi azui basi ya papa na ya matina bango likola ndako azok coucher na bango batu bazotala. Ezama Nzamba lo bagana. C'est pour dire qu'il y a de certaines choses. Quand ça langote pour nous senga pardon Nzamba kolimbisanga tozana attendre de la grâce. Okofuta Nzamba pardonner au mefuti. Nzamba pardonner au mefuti. Akaba sengi pardon tango abomi Nabot apasoli bilamba. Prophète ici ayaki kolakaye ke Nzamba lobo ozokufa. Bien-aimé dans le Seigneur Nzamba bisi prophète. Tala akaba ndenga sali. Asengi nga pardon yebisa yo kufa sulté. Mais makambwana ekokita na bana na yi. Prophète yebisa akab Nzamba limbisio okufa susuté. Mais bien que Nzamba limbisa ke un temps lokola prophète tanga nyataka liboso ayebisa ka déjà que ndengo sopi makila na bot ndenge ba mbwa ba lemboli ndenge ba kolembola yo. C'est comme ça que ce parole de l'Éternel ezoya ko s'accomplir na verset tozotanga. Bien-aimé dans le Seigneur, bisiko zola nanga nkolo pambola yo. Josaphat azo yebisa roi Akab toko kende guerre, mais faut tout consulter Nzambe à orienter biso si réellement Nzamba zana kati ya makambo biso tuzo kende kosala. To consulter parole de l'Éternel. Bien aimé babandi ko consulter ba prophète. Il y avait 400 prophètes de Baal. Bango nyoso baye batalika roi Nzamba lobi kende bitumbo longa. To bondeli roi to monyo longi, to bondeli roi to monyo. Yango na yebisa kabana na Nzambe. Tango zo consulter même prophète. Oyoki langage Nzambe pas prophète. Bondela lisusu Nzamba lobela yo. Nzamba lobaka plus que makamso lobaka pas ba prophète. Il y a de certaines choses Nzamba ko yebisa yo. Ma yebisi prophète. Ezana makamso pe okoleka na prophétie. Nzamba lobi ko makamso Nzamba bité o etikali yanga na alvi. Prophète ay bangote. Il y a des choses comme ça. Nzamba bombela ngo prophète. Ndo moni même tangu prophète Samuel azo kote pa ya ba David. Nzamba pesier kombo a David te. Ayebise kana poni mona moko na ndako Isaïe kende tsaye mafuta Nzamba bombi kombo. Donc il y a certaines choses Nzamba maska kango, a masqué atiki ce que prophète a sala, a l'intelligence na sagesse à prophète. C'est pour dire qu'il faut consulter l'Éternel Nzamba orienté yo si réellement voix oyo yo yeux à voix Nzamba. Nzokande na nyoso wana y avait un esprit imposé. Les prophètes bazo prophétiser positivement pour Nakab. Or pendant que bazo loba positivement pour Nakab, positivité na bango ezala kinde un esprit imposé. C'est pour dire qu'on cause à l'ozo vivre moko ya pasi ya kolela ya échec bazunde esprit moko ba imposer esprit wana ezo déclarer échec na vie na yo butu moyo sala makambo za kaka échec un esprit ba imposer na ndako na ozo mona bana na yo bazo yo kalisusu te obundi opesi ba conseil obengi ba pasteur ba bondeli o raté vie ya bana na yo okoki ata moko te mitu epété bango donc bazuka un esprit ba imposer ba bebisé le vie ya bana ba cause un esprit impudicité ba imposer likolo moi si ndoka ko ba kangi mo sali bala na kindumba. Oh bakangi marié na kindumba. C'est pour dire quoi ba imposer un esprit salisa ye erreur. Parce que Nzambe na lola atindi un esprit ba prophète ba prophétiser. Roi kende. Josaphat afandi obitumba to kende ba prophète nyoso ba lo baka positif. Non. Ata prophète moko ta ya lobi ke to kokufa pe ba soda na biso pe ba kokufa. Ba prophète nyoso zaka to kende to kolonga. Josaphat habité. Atuni roi Akab. Ezana prophète mususu de l'Éternel était na kati ya Israël awa tokoki ko consulter. Oh là là. Tika Nzambe na lola pambola bandi konyo bazolanda biso. Bible zoloba ke Josaphat dit, n'y a-t-il plus ici aucun prophète de l'Éternel par qui nous puissions les consulter? Pourquoi Zoloba prophète de l'Éternel? Parce qu'en Israël, il y avait deux types de prophètes. Il y avait les prophètes de Dieu, il y avait les prophètes de l'Éternel et les prophètes d'Israël. Les prophètes d'Israël, les gens prophétie, mais prophète de l'Éternel, azalaka moko. Donc ceux qui Eli aza Elisa rozalati. Ceux qui Eli aleki Elisa yewana babenga prophète de l'Éternel. Par qui Nzamba Zoloba bouche à bouche, Nzamba zo révéler makambo ko salama. Yende ba roi bazo consulter.
bien que bakoza na ba prophète mususu ya nzela, mais le prophète de l'Éternel azalaka moko. Mutu mo place azala lobi bongo ya Congo azalaka nani? Zamba pambola yo. Donc prophète de l'Éternel même na moko aza moko. Soki yake nde mususu akobotama. Oyo nzamba lobelaka busha azalaka moko. Nde Josaphat alobi ba prophète nyonso balobi positive ngana naza na besoin to consulter prophète de l'Éternel to kanzambe. Akaba yebisi eza na prophète moko Michi. Mais prophète wana prophétisa kaka mabe ponanga. Depuis na yeba ye, suna bengi ya loba kaka na kukufa na kobebisa. Ayaka kaka kobebisa ngama kama mabe. Roi Josaphat alobi te roi. To benga ye to yoka pe na nzambe avant to kokende bitumba. Nde akaba kiti mutema batindi mutu abenga Miché. Mutu azobenga Miché ayebisi déjà Miché na nzela ke ba prophète nyoso kuna balobi roi kolonga na bitumba. Ndenge tozokenda yo pe loba ke roi kolonga na bitumba. Miché alobi te. Ngana koloba kaka makambo nzambe ayebisi ngana loba. Ba komi na réunion, ba prophète nyoso ba vandi. Ba pesi déjà positive, ba soda bazo se préparer pour na okende guerre. Miché akoti. Akaba ayebisi pesa prophétie. Michel Tali Likolo à comprendre que Akab aïna ye pour na ba prophétie avec que ye na ina ye na lingaka prophète Michete nyonso ya prophétiser ka ponanga ezaka kamakambo mabe bon a prophétiser Michel okola ebaki ke ba ina ye pour na ba prophétie na ye oya bande ko pesa ya vérité oya bande sepelisa Akab te bien aimé yoka totanga mukanda ya un roi kaka chapitre 1 à 8. Le roi d'Israël répondit à Josaphat, il y a encore un homme par qui l'on pourrait consulter l'Éternel, mais je le hais, car il ne prophétise rien de bon. Il prophétise que du mal. C'est Miché, fils de Jimla. Et Josaphat dit que le roi ne parle pas ainsi. Naïna yepoya prophétise. Oh, bien aimé, ezalo wana kutena ndeko moko na sincère na ville ngana okita. Nazokota na sincère yepa azokota. Ah prophète na mona kayo na télévision. Prophète sakola na opona ngana tele na bisi nzamba bisi ngotika pichu. Bali abatu. Eh papa ka wana makamso abiezate kabite makamso abiezate. Kaka pichu bali abatu. Ndotika. Bien aimé dans le Seigneur, ba inaki Miché kaka pona prophétie. Ya malamu oya bande ko pesa, oya sepelesa ki akabete. Mais jour wana Miché alobi bona kosa nana. Miché yebisi roi. Na moni boke bitumba bolongi. Na moni nzamba longi sibino. Roi kabatali Miché alobi te. Yona no pesa prophétie ya malamu te. Bande la prophétie. Miché bandeli. Hein. Miché azoloba na moni nzambe avandisi ba esprit azotu na bango nanya ko séduire Akab pour Akab kende kokufa. C'est pour dire que décision Akab azwa ki eza décision moko ba imposer ki un esprit pour na komema na liwa ndo mona ka mutu afandi ka boy na voyager pour voyager pas ki akufi. Et comme tozala kina yawa bien aimé dans le Seigneur, même temps où on a vision, même temps où on a orienté na prophétie, Bible ezoloba tout est révélé condamné, tout est révélé et condamné par la prière. Kosuka kana tout est révélé et condamné. Et puis na lingi na ebisa yo mutozola nanga peuple de Dieu, moi na nzambe partout zali. Nyonso eza révélé ezala kaka ya ko condamné te. Il y a de certaines choses nzamba zo révélé yo yango po o exécuter et non au condamné yango. Alors ce qu'on a esprit saint pour na ko différencier ba message à condamner et à exécuter au ko finir na ko simba mutu. Nzamba lobaki nanga na bondela ke bongo ndenge ni makambo na kutani nango makambo. C'est pour dire que tous les messages que nzamba zo pesa yo nyonso ezalaka ya ko condamner te. Il y a des messages oyo faut exécuter au sala yango ndenge lobami. Il y a des messages nzamba révélé wana condamner yango. C'est pour dire que même le pasteur oyo interpréter vision na yo, homme de Dieu oyo interpréter ndoto, il faut azala en mesure ya koyeba ke vision oyo c'est à condamner, oyo eza ya ko exécuter parole de l'Éternel. Ndo moni Miché apesi prophétie ebisi Akab na moni nzamba vandisi besprit na lola azotuna nani ya kokende ko séduire Akab po Akab akende ko kufa. Esprit mususu alobi ngana kende mbala moko na kende ko kota loko l'esprit des morts poso ka kegera kufa nzamba alobi esprit des morts Akab azatala na ba prophète ba ko révéler que esprit des morts est esprit mususu alobi ngana ko kende. Donc c'est pour dire que nzamba yebaki ke akosa la réunion na ye na lola a préparé liwa ya mutu, mais les prophètes bakoyeba ko révéler ndo mona kana prophétie bazobisa mutu to moni esprit de mort na vie na yo. Même aux ala qui fait ezaki préparé par les diables, même aux a préparé par Dieu, il est possible que nzamba permettre les prophètes à mona yango nde nzamba yebaki ke ba prophète bako révéler Akab nzamba komo luka esprit nini ko kene na nenga maye
mayele pour akaba se repentir te posoka yebika nzamba linga bomaye akofuka ma se repentir ndo moni un esprit azobi mazobi sanzambe ngana kozala esprit ya mensonge na monoko ya ba prophète wana Michel abandi ko sakola Michel azobi sakabe na moni un esprit elobi ngana kozala l'esprit ya mensonge na kokota na monoko ya ba prophète na yi na ko sakola lokuta bango balobaki akokende guerre kolonga soka ke ya kufa nzamba lobi sala bongo na moni eza idée ya bien nde esprit oyo azokita koti directement likolo ba prophète ba prophète babandi ko sakola kende kolonga nzoka nde ezala ki esprit de mort à côté esprit ya mensonge et permettre roi kabatelema Josaphat tango ayoki prophétie oyo abandi ko hésiter biseke bitumba o tozo kende eza bitumba moko ya liwa akabalobi te nga na yebisaka o prophète o a prophétisaka kaka mabe pona nga tokende tokolonga bien aimé na yebisio na répéter il y a des prophéties il y a des visions zambazo pesa yo ezapo obondela te ezapo exécuter tout est révélé et condamné papa nyonso ezalaka ya ko condamner te il y a des messages il y a des visions exécutées il y a des visions condamnées mais il y a des messages où il faut exécuter directement akaba douter na mission a douter na kata vision oyo alobi te Michel bandaka lana mabena ye nazokende c'est comme ça que akaba zokende guerre pe akaba zokende kokufa kolandisama la parole de l'Éternel à cause à un esprit imposé likolo bomo inayi bien mo cause la awa lelo misala na yo kufa mais avant misala kufa ol obimaka na mwasi moko boy na voyage ozalaka na mboka moko boy ozonga lelo commerce simba rasuté lelo misala na yo ebeba lelo vie na yo ebeba ba cause la batikela yo un esprit na nzoto lelo cause akoma kolota mobali moko zalaka na ekala mwasi moko zalaka na ekala azonga ka trop na ba vision na yo et pendant banda kolota yango ozo comprendre déjà que makambo na ngezo beba depuis à chaque fois na lota kaye makambo na ngesi mbakati c'est pour dire quoi il y a tout un esprit ba imposer déjà likolo bomo inayo et banda ko sakana na yo na butu et banda ko sakana na yo na butu esprit wane kozala na contrôle likolo finance na yo et kozala na contrôle likolo litala na yo et kozala na contrôle même likolo ya mwasi na yo parce que soki ba imposer mobali un esprit ya mabe pour mobali oya kutana ba échec esprit wane automatiquement il faut contrôler moto à sa pembeni na ye car la Bible dit les deux deviendront une seule chair lokola boko minzoto moko esprit wana faut contrôler bino mibale yango mona ka mutu mususu à cause la bande ko sala vie na ye malamu aki azu mwasi moko bo atika na ndako pa vie na ye kauki fi moko azaki ne ko tambola bien makamne zo marcher bien azuka mobali moko bo pa makamna ye baby du fait que boko minzoto moko déjà parce que nzoto moko yo ka Bible zo ba que les deux deviendront une seule chair ezalaka na mariage te ndeko mona ba pasteur ba balisa mutu bazui baga ya libala ba okotsa na liboko bazolo ba lelo to komisi bango nzoto moko bato bakoma nzoto moko na bagi ya mariage te bato bakoma nzoto moko kaka soki basangisi nzoto déjà bakomi nzoto moko donc ndeko sala kindumba wana soko sangisa nzoto na 18 personnes donc okoma les deux devenant une seule chair na 18 personnes donc ndeko kutana okoma osangisa nzoto wana okoma mibale misatu mine okoma bongo donc ba esprit nyonso ya batu wana oye possédaka batu wana bloquaka bango et kiti pe bandi ko bloquer vie na yo et comme peut ko se nourrir na kati ya vie na yo et bien aimé dans le Seigneur esprit imposé oyo ayeka comme un mensonge enfin que roi kende ko kufa esprit nini cause la ba imposer na kati ya nzoto na yo ou les osala ke lelo yo mobali ko ya promettre libala bo bandi bien osungi ye suka na ngwaki esprit ni cause la ba imposer na vie na yo o esali ke lelo mobali oyo nyoko mana ye a glisser na maboko mwasi musunda remplacer na ndako wana bandi kolia abandi komela bilanga oyo ya lonate ndazo buka yo mutolona bilango zo souffrir ozo lela quel est cet esprit là ba imposer ki na nzoto na yo pour peut-être yo zo mona ka te mona mobali wa salinga mabe peut-être il y a un esprit ba imposer na kata libota na yo na vie na yo ndozo remarquer que bien que yo zo ba problème na libalo za yo mon côté il y a aussi tes sœurs au ba réussir na mariage il y a aussi bande ko na wa mibali o ba kendaka ko zo bana bato fele ba bota na bango ba sundola et les lozo comprendre que c'est un esprit imposé dans votre famille c'est un esprit bien mais 14 jours oyo et bandi ko kende déjà na suka c'est pour dire que ce qu'on zubi soit na 5e jour olandi vidéo ata na 5 jours etikali yo kitaka kana mbetu lala kaka na se to ko bondela na pendant ba jour yo ko zo biso wana tango zo benga numéro tozala na souci premièrement ya koyeba oyo ezali nini ezo condamner yo quel est cet esprit là oyo evandisio na kati ya stérilité bien aimé ndenga bazo imposer esprit ya mensonge likola ba prophète c'est comme ça que monde de ténèbres ba kozwa un esprit ba imposer na kati ya libungu na yo bazé mezo sopana
bien aimé bazeme zo sopano c'est tout un esprit où ezana kata ko mela yo bana c'est tout un esprit ezana kata ko bloquer yo mbongo c'est tout un esprit ezana kata ko bloquer yo na finance c'est pour dire que faut se lever na prière 14 jours au délivrance des mauvaises vies imposées to comme ce qu'on a sous thème il y a bas esprits imposés les esprits imposés o evandi na kata nzoto na yo o ezo memela yo échec o ezo bloquer vie na yo o ezo kanga yo kende liboso te année comme na suka et bandela qui on a pas problème le un mois qui reste avant cette fin de l'année nzambe alola qui t'a délivré yo akangola yo tala ka bazo kende kokufa à cause ya esprit o ya discerna quitté ezala qui déjà na kacha monoko ya ba prophète na ye peut-être voyage au lingo salo un esprit des opoussé ndo moni ba poussa ka mutu ba ko pousser na mobali moko boy esprit ya famille na bino pousser na mobali wana ta kaka azuyo makambe baby a baby selio vie oye suko ko se ressaisir a na banda ko mona bilembo depuis to zala na fiançailles ke mobali wa lingaka portelenga ka malheur na mona ka bilembo soki nazoka mayela kotika ye or c'est un esprit banda ko pousser yo bazuka un esprit ba che wana pousser ka na mobali wana po famille na bino batela na kindoki ke non soki to tena dadi le roi dadi pe ba na sorcellerie to kozana contrôle ko la vie na yango moni même panda ko zokende ko sala choix ozokende ko pona moi sito mobali ozolingo bala bien aimé bondela nzamba orienté yo bondela nzamba ozo ba message précis parce que soki un esprit ndezo pousser yo tango esprit ko komisio bisika ba préparer ki pona yo otie maboko na mutu okoloba nzamba tikinga nzamba tikiyote 14 jours délivrance des esprits imposés o ezo pousser yo na échec esprit ezo telemela yo ndeko mo azo bisanga na téléphone papa nazu musala lelo tozokene 9 ans batu nyoso bazoya na simananga na yo kila bango jalousie papa mais bazoya na simananga poste o nga na tangeli bakopesa nga bapesa nga ngote yaka soki mutaye na sima ba matisi na poste wana akomi na salaire kolekanga na moni ba étranger ba uti ba Afrique ba pays musu ba ye bazopesa bango poste bakopesa nga na bundi o yangeza la ka bakitinga salaire bakainga na mois de faux ndeko musu azobisa nga papa nga o yangeza la keloko ebungi balobinga ne na yibi nebisi bonga mama mukolo bona quoi donc on sentir que un esprit na kata nzoto maman est porter malheur kaka na vie na ye esprit memela kayeka keshek ndo moni même na foyer ba ko imposer un esprit beaucoup une incompréhension na mobali bo matabo quitter incompréhension ndeko mo azobisa nga papa incompréhension nga na mwasi na nga e bloquer nga vie banda to bandi ko potana na ye na kauki misali baby na talisie mama tala depuis to sona ndenge misali kauki soko ebise bon moi ça comprendre 2 jours après moto epeli abisa prophète ndena obengwa na kangi valise na otiki na ndako na o déplacer avant na yemo ko na bise papa wana kuto fongoleli satan na porte so ika yo déplacer ya bandi ko kanisa bolo ko mbala bandi ko tika nga déjà boy c'est que to ko divorcer c'est que na linga déjà junior moko boy azala pina réserve c'est ko fongola porte moko boy vanda wana to chasser esprit wana na prière nzambe na lola fongola donc bazoluka comment est-ce que bako zongisa mwana mobali na pauvreté si a évolué na vie bazoluka comment est-ce que bako zongisa ye na kati échec bazongisa na souffrance babité to tchana no incompréhension esprit incompréhension yo kende ba yo kanate ndio mona quand même ba foyer oyo bazana ba imposer bango mari de nuit soki mobali na mari de nuit moi c'est azana mari femme de nuit moi c'est azana mari de nuit mobali na femme de nuit elembo liboso na foyer ya bato babalana ezaka après rapport sexuel faut incompréhension kota moka après bosangisa nzoto na mobali il y a des incompréhensions là na sima c'est pour dire que il y a un esprit ya libala butu na kata foyer wana pour moi si wana zalaka na besoin bato basangana kate azaka na besoin qu'il y ait des incompréhensions ndio mona kasoki avandi na kata mobali akoma kaka impuissant be moroïde si la kate soki avandi na kata mwasi ala to masque après so infection après so dégoût mona le mobali ya simba okaka bo etikanga donc après komi ko regretter ti au fond le mobali no porte koma ko manaba musuli banda nzoka nde ba moment so banda osimbo yo zo boya ono zo lingate wana nzoka nde un esprit ezakati na yo ya libala butu sko zo lingate yo sangana kana mbali no poya ya ko jouir na yo na butu délivrance des esprits bien aimé ta ko kota na ngona profondeur ezapinza mingite nazokende na ngona mukuse yo comprendre mais tango ko benga tokotindela yo ba audio tokotindela ba enseignement tokotindela ba prière tokobondela pona yo nzambe na lola kangola yo mais ndenge na lobaka toujours tango zolanda prophète ozotala numéro wana prends le temps de prier ce que esprit de Dieu convaincre yo te ko bengate parce que na landa ke mission na ko bengate obondeli ce que esprit de Dieu convaincre yo te n'appelle pas yo profiter kan enseignement fanda mais ce que esprit de Dieu convaincre yo que tokobondela pona yo nzamba changer situation ya vie na yo obengi numéro bien aimé esprit imposé et ko vanda na kati ya nzoto wa mutu pendant des années ti mutu akufi na malade moko boye oyo bakokai ko soigner mais minga nga balemba nyango ndio monaka topesi kiso tokokite ndeko mo azobi sanga lobi papa ba bondeli pona nga par-ci par là
na monika ke simbité to umeli trona mobile na ngana hôpital awawa minganga ba yebisi biso to bima na mboka mopaya wana zana ndeko te na mwasi bazong sibiso na ndako nzambe na bino sala quelque chose. Et bien aimé dans le Seigneur, tant que tu bonde la nzambe to yoki professeur ndeko na ma yamiso kitinga no bime famille ba famille o moni bande ko na ba benga Alvin wana bazo sa papa Alvin ke prophète wana zona matea mamo lang papa nane komeliote omoni makamba ki ndoki ya africain o nane simbi atabana na ote peut-être apena no bota te ozano kamwa garçon nane ozano une expérience à vie te comprendre non sorcellerie africaine te o melano nanu bière nanu comprendre te ozuka ata otala YouTube o bande o critiquer za matea mamo lang au fur et à mesure que ozo kola ozo expérimenter vie oyo ozo sala wana okoya ko comprendre bato e komela bango bayebi yo pe mokolo ko komela yo oko comprendre que vraiment naza condamné ata nazoki musala na balaki mais naza condamné naza lié bien aimé dans le Seigneur pona ko clôturer nazo bisa yo que esprit nyoso ba imposer na nzoto na yo et ko se nourrir une étoile na yo et ko contrôler moi si na yo et ko contrôler mobile no c'est pour dire que ceux qui ba moni que yo moko ba ko kaote les mêmes esprits na longwe na nzoto ne koti na nzoto moi si na yo alisco moni que moi si a changé o komia a moi si na yeba ka ebote ceux qui nga na yeba ko zalaka boina linga na bala yo te mais tant que vous vendaka nyoso wana o moti que ba ka sala lelo ya moi sala kati ozo comprendre que c'est déjà un esprit ba koti si pour nous séparer bien bien mais na zo bonde la mingi pona ba ndeko nyoso ba divorcer te bo divorcer te. Parce que derrière beaucoup de divorces, il y a des esprits à ma famille, ils ont réclamé, imposer un esprit. Bataille à Mireille, Lukaka, ya balate à Bali. Bon, ok. Esprit incompréhension kende. Esprit à divorce à Koti. Ben compréhension bandi boutou moiti bo divorcer. Vie à bane bébé. Bien aimé dans le Seigneur. 14 jours au nazo permettre yo. Ce qui Saint-Esprit convaincre yo. Au bengi. To bonde la pona yo. Nzambe alona. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Bandur baso la nabiso papa. Ozo beta toujours le soya ba esprit imposé papa na ba famille na ndo lobi kozo pesa délivrance mais na quand ne to lobi ke o divorce ezalate. Et là moi vous tout ça na poto ko solana confrère o azala ki a Mike Nokamba o ke ya ndeko mo ya musicien asala na musique ayebani pe ala na moi sina kuna na poto moi c'est a comité na niveau que mobali na kanye ke abimi na mobali mosusu mobali yango mobali iya mwana ya mobali mobali abala na ye quoi abota na ye on dirait qu'a divorcé aye ko jeune mosusu jeune fille mo babala na ye babana na ndako mais moi ça comme na niveau ke akeno ko bima na mobali iya mwana ya mobali na ye. Donc moi c'est un musicien moko azo senga kutu mobali na pardon to yoki ba audio to za na ba audio na yo ki so yango pe tout à l'heure là papa azo senga pardon que mobali a limisa eza erreur et salami bona parce qu'on a ka ya bongo tinenge ke moi si conscience était dans la banque bimana mobile monsieur que moi si un musicien peut que musicien y a un succès aya ko ba que erreur tant que ba kangie na dikamwa papa est-ce que nous so ezaka que ba esprit imposé to ezali bizaleli ya moi si yango yé mo azana bizaleli ya mabe oui ba blo monsieur to tika ko c'est la satana papa oui o bara bien papa Alvin o bara bien makasi na ko ebisa yo que na kati ya caractère comportement na kati ya bablo ko wana influence diabolique ezalaka. Il y a des personnes oyo aosala kindumba pona basi loko akoli ezate muto kosunga ya azate abandi kosala kindumba na kawana peut-être un esprit ezate aosala ngo azaka poussé par nzala mwasi o azwi libala azolala na libala aza bien mobali na ya aza disposé 24 heures sur 24 heures bakangi na kindumba c'est un esprit c'est papa nazana yokana biso nazana sœur moko vipeka ya passion nzamba sungi kazu mobali moko boye aya sali prédote bon avant na bala yo yakana akepa mobali babandi kufanda ba osomba biloko libala ba ocha na chambre ba osomba biloko libala ba ocha na chambre bavanda kasko na cuisine ya mobali parce que ye okaza na likango moko boye auta kapoto ayaka azwi cuisine ya mobali na yebisi oza pire nga koteka ngate to ke ne pas jona nga mobo auta kapoto wana cuisine ya mobali ndio yebisa bon to ke ne pas mobali na cuisine likango nga mo auta kapoto opesa biso mbongo ato chine kaka baketi na hotel na cuisine na mobali na ye bazwi pe mbongo ye pa koti na chambre sololi ayebisi pe cuisine na mobali na ye kolobelo kote cuisine na mobali ne pa ya bombi ba ye pe bavandi na bango baliaka bamelaka etikali 2 semaines avant libala cuisine wana ba sente ayesko ayebisi mwasi ya na ye ya mwasi ya na ye ki non nde nazawa nazana zemi mefona longola ngo yebite kolongola tabite na kolongola bikolongola te yesko tanga monike mwana osoka longola zemi akufa
akepa ba famille ya mobali na ye afundi cousine wana abitala mwana na bino alinga longola zemi soka kufi tango mwana na yoki kaka mwasi ya ndeko na ye afundi kaza na zemi abia ya funda ngaki na longola zemi e bongo ya memaka nga na hotel e pa mobali na ye moko awutaka poto olobi amemaka nga na hotel papa ba bongisa libala basalaka déjà prédote azalaka déjà pas mobali biloko na chambre 2 semaines avant libala mwana wana bandi koloba ya memaka nga pa mobali na uta poto hotel nga na funda ya funda ngaki na longola zemi famille evandi ma amemaka yo loba bavandi mwana mwasi aleli ya bisinga papa na yebisi bango est-ce que makambo eza ya solo to li solo babeteli papa nazana sœur wana na église ya wana yebisa ko na bando yelo ba témoignage na enregistrer nyoso poto ya kanango po awa ta na ofungola makambo basangwa otuna nga susu eza li solo donc abandi kolela abi papa bavandi singa na katikati ya ba famille ya mbali na leli na bisi bango te soki na memaki cousine ezaki na ndenga mabete ezalaki kaka poye ba kena osala na nga mabete na kendeka na zo mbongo moko boye pa mbali wana yoza mwasi déjà basali li prédote bali ba balo dans les semaines ba famille ya mobali ba ebisi omonika ndeto ya mbio awa place tosali réunion zonge pa na bino biloko no tikali kuna to olandi soko nyata so pa mwana biso te esila bon parce que benga volonté n'était ba esprit imposé papa déjà soki oye na bureau place to sala sko traitement ya comment est-ce que aurait salami spirituellement et physiquement total ina famille ya outil ba réclamer donc un esprit imposé ezalaki dana kati na ye asala kindumba so esali kazu mobali moko boy o azana ye conscient amemie vite na libala sans pour autant lika na délivrance so esprit wana même na libala ko ça c'est kindumba ezalo kwa bande ko na biso o ya province ngo komo na ngwe kimangeza ka ba côté ya uyo neti côté ya nini kota wando bande ko na papa soso bondi la pone ya kwei na se demo bandi ko lo ato bengani demo ya pauvreté ou bengani demo ya malédiction ko bossa na demo ki ndumba te do bazaka na demo ki ndumba na makila bandi ko province moza kota mairie kota mairie ba ke nyonso to yozo lo baka ke délivrance ba esprit mauvais satan bona boy et comme ça ba blom sous normal te parce que na jeunesse so tangi na jeunesse nzambe azoye bisa Caïn a monaki déjà esprit o ke Caïn za na ka asala maba lobi que non le mal est dans di bosso ya porte na yo côté que mal est dominé yo parce que est-ce que mal là que esprit mauvais on est pas dans la Bible tika ko mentionner comment ya satan on que l'esprit mabe ou que pas satan oui mais tant bazolo ba le mal zambazo bisa Caïn que le mal est vandi na kati ya makolo na yo ya porte na yo dominer likolo na on quand dit dominer c'est pour dire quoi le mal wana za mal c'est un esprit ya mabe eza na kati na olingo bomande kono nzamba dominer likolo ya mabe le mal là c'est un esprit mana ningi ke blom so ba ke non blom so eza ba esprit eza normal que nyon stu ko c'est la satan blom so eza volonté ya moi na biso na za miché omoni miché to ba bisi ya opesa prophétie abinga na loba lokwa batu nyoso te ngana ko lobaka o nzamba ebisinga donc nazolo ba na yo que le mal d'abord c'est un esprit le mal c'est le diable pour yenda memi mabe donc yemuta memi mabe maintenant l'esprit mabe wana nde salaka que même mibali mobali à cause de la poussée na ba esprit parce que tozana ba papa en église azo regretta bi papa tona zaki na mbongo be esprit mo be conduire ngana kindumba basi lelo na sili mbongo na komi conscient na mwasi nanga avant na mwasi ne conscience ezongi abimaka sute mbongo esile metanga zaki na mbongo ba esprit ya famille ezo conduire na vie ya basi par ci par là boti mbongo esili conscience c'est pour dire quoi esprit ya famille na bango ya bobola mona que pauvreté to kokanga ndenge azana musala signer contrat to che molimo akindumba tanga zo bota zo kutana basa kutana mwasi moko ndoki amele toile wana makambe que ozali na pauvreté nzama peso bozui wane memio ko ça loyenge normal sans c'est ba esprit mabe ya prophète ozo memanga plus sur le plan physique les plans physiques seulement existent aussi il y a que mutu azui mbongo satan avani na côté mususu folie bandie après satan a yesko satan a roya okota Satan a yokota po nyoso wana osala a faveur anani tango bandi ko linga basi bandi ko tana bango botel bandi bina na boîte na faveur anani na faveur a diable donc diable a ko manqué te soki nzamba za te c'est que diable aza donc eloko nyoso muta osala s'il y a pas l'esprit de Dieu il y a l'esprit de diable donc na sala ki ango kaka ezala kati donc tout ce que tu fais s'il y a pas l'esprit de Dieu derrière ça il y a l'esprit de diable donc tu ne peux jamais agir seul. Il y a que des esprits aux autres télémélabies autant mon amour. Donc si tu ne peux pas agir avec l'esprit de Dieu, tu agis avec l'esprit de diable. Donc tant on vend du au Hollanda, fin du mois jusqu'au bon salaire now. Esprit na ce que bandi rappeler. Banda bosakana Clémentine Tour wana hôtel. Ezala pe kitoko benga esulelo benga mozana moi sino nanda. Benga esulelo benga pas zemi.
oche maboko na motu et réversé et même divorce na libala na après ce que to landela po biso toza ba docteur to landa kati au divorcer oui et ça m'a bien ote parce que na tricher ki moi si nanga siliki ah bongo to lande ce ko famille yo uti to vérifier vie na yo parce que tant nzamba zo bisa Caïn oko dominer likolo le mal c'est pour dire quoi nzamba zaki na confiance que Caïn ko bonde la dominer likolo na on peut que dominer l'esprit du diable avec l'esprit de Dieu en priant. Mais si tu n'as pas la vie de prière approfondie, nous avons ce que moi c'est libala. Et c'est le côté. Nana mbali abatu, nazana mona batu abalinga bimisi mbongo longolinga bamsu na vie passe. Donc conscience c'est athée. Donc azo commettre neti mona mwasi wana tuna ki tinga bita yo zozo pena cousine mobile na yo. O meme na cop na yo akindumba. Donc conscience c'est là ki yo teke moi no ko beta tali solo un jour. Eh papa buzo baduna yeba kité na yebi eloko poussa ki ngate ako yebi eloko poussa komoni mwasi ya musicien wana donc neka zo senga pardon wana ayebi eloko poussa ki ete azo lo berere donc azo yebi eloko poussa ki ete mais c'est un esprit oh papa un esprit ne poussé esprit du diable ne poussé tu ne peux jamais agir sans un esprit na simana yo net que moi c'est un musicien abeti bibanda ndenge ke bakina badobaka est-ce que na neo zo senga bolimi simobana ko limi c'était a benyo erreur yeke a se retrouver à bimina mobile mususu ko mobile mususu bimina yona aza mwana ya papa na mwana mobile na ye ya poteza mingi na lina ba mobile ba bimina aza mwana ya mobile na ye te mobile abimina mobile ya mwana mobile na ye non comprendre mobile wa bali abotaka déjà libanda parce que mwana abotaka libanda wana nda bimina mwasi ya papa na ye. C'est comme ça. Moi, mobile, abota déjà banane. Papa, ada déjà papa. Ce qui peut que bakabona moi, ce qui peut que moi, c'est na kufi wane to. Nda bali jeune fille. Ayo ko bala jeune fille na mobile. Ko jeune fille sentiment ka yeko se retrouver que ayo ko bima na yebte ce qui ayeba ou ayeba que abimi sikoyo na moi si mobile ya mwana na ya moi si. Abimi na mobile. Hein? Net que beau fils ya mobile na. Ah, abimi na beau fils ya mobile. Merci beaucoup. Ce que tout le monde va pardonner. Ah, tu as un piège. Ah non, non, papa le vite. Tu as un piège, Makasi. Je suis un prophète de Dieu. Et si Nabi Sakyo a une émission que Bakawana est comme l'église. Moi, c'est à tricher. Mon bel abisinga a olé là, bah il y a moi si mon bel olé là, moi tu as ça langa bongoté. Nabi c'est papa décision non. Côté prophète. Nabi na kakapo. Bondi la pona biso menga na olimbisa moi sinanga. Parce qu'on a dit Bible zoro ba faut divorcer à cause de l'infidélité. Non, le pardon existe dans la Bible. À pardonner, ba vanda. Mais ceux qui pas ebisinga qui n'ont divorcé, na rotika verset wane accomplir. Que non, moi c'est quoi une infidélité, pas divorcer. Non, l'accepte pardon. Ceux qui pardon wane convaincre yété. Mais avant ya ko limbisa moi si wana. Étant un prophète, il faut tout côté ce qu'on a traitement. C'est un esprit imposé. Ce qui c'est un esprit imposé. Il faut moi si on a les canabas délivrance même avant on a quoi. Non, et pas non surtout. Papa, na moment wana moi s'il faut que tu ba prière donc distance non na mobile. Ba landina ba prière ba te ya yepé les sous na conscience normale. Netinga na présidente ba maman o so na bakawane ko milakanga maman te ya moi non oyo boté ya inano. Donc en même temps ba na prière enfermé ba o te ya yi. Na conscience boya bundi sa esprit on a parce que on peut que combattre un esprit quand aussi la conscience est là qui ça yo que conscience nous ça là qui o les esprits mabe muto parce que net ofendia o bima jamais que ndiko boma muto conscience nous sommes déjà ko boma muto mabe bien que l'esprit on est cause à la kati na yo mais tu sais bien qu'il n'a quoi agir pas par rapport à esprit parce que là on ça les amabe to so l'homme de comme il y a esprit imposé ba ne ba la na to ba question za moi minime to zo comme déjà na so que émission na biso na ozo émission sur prophète suite na ngeza pe ba exemple ces alliés, tu as évité ce cas l'homme de Dieu, tu as ce que le solo pour que c'est mission ambition, le solo que la foi passée au bétélé qui délivrance au temps où ça l'église, il y a 100 euros à quelqu'un qui bima na moine. Donc il n'a pas peine à du solo mon corps papa bande au bazo la nabiso avant que tu du solo réaction non dans les années du solo mon pays salama qui 100 euros à comité na niveau qui a qui nous ressentait fume mineur il y a moi na pasteur coïncider bon et pasteur tant ayo qui ont bande wa 100 ba yeke ba boma moto ba pesa biloko bona boye et c'est passé ka bon que moi na bota ma ba parce que oui que ba 100 muso ba bota oui ba non c'est bazana ban ba bota
que le pasteur a dénoncé naka ya bongo papa réaction na kozana comment que ba OK baloba que non ba botate ba sacrifier vie na ba mobimba na mama ki bonzami ba botate mais ba ko ça ba mama c'est ko botna ba mineur na ba ni mo ya biente ezalaka serment moko ya lokuta basalaka eza serment moko boye bayebaka bien ki na okukana ngango te mais nasala ngo po niveau na komi awa balatisanga kaka toge ya pembe na motema mwindu ozomona mutalati toge ya pembe azali longa ba français mais motema ya ba arabe elonga ba français mais motema ba arabe bato mona balata ba toge ya pembe wana motema elongine ka boya zolo ba bandeko nzambe donc maloba kitoko elonga ba français mais motema ba arabe kamikaze délivrance wana ezo se passé na senga ndeko wana sala audio na WhatsApp pour que to bomba te longi na audio et permettre que bande ko musu bazolanda ba revenir na ba erreur rebeli basala na sango abimina yi mwana muke abimina ye sango a diverger sango sakani na ye wana sala mepana yo ti sango yebisiye omoni ndenge na zaboye ndenge na abima na yo ngana opeso mbongo na kosombelo lopango na kosala makambo ebele mais yo foye bakengani na zaboye na boko la bana c'est pour dire que bana nyos to bota na yo ngande na ba boko la bango yo o supporter fanda na ona bana te so mwana lokola zaki mwana mukie ser lokola lero na mwa maturité zaki penda makasité a comprendre te en limite abili kambute yo bando boko la abinga na boko la bana to na kuvama obo to boko la bana na ocha bana kuna yo vanda no kaka boye oboti opesinga mwana donc ti ba solo la wana or bazo signer ce pacte moko avec les esprits ça pour autant comprendre andimi sango apesi moko ba vivre ti sango voyager tant sango voyager quand ba kenda ba tindi côté moko akei c'est ratical na simanzamba sungi libala ba pasteur ba pamboli yango makamyo so leki akoti sko na ndako libala ndi bisika ba effet bandi soka azui zemi 3 mois kaka ya zemi se manifester que zemi a 3 mois donc il y a calcul les 3 mois on a calculé la sango zemi c'est koki 9 mois donc soki 3 mois koki aloti sango aye afongoli libumu abimisi mwana na tongo makile sopani. Ah bon? Alali aloti sango ya fongoli libumu abimisi mwana na tongo makile sopani. Donc to biloko wanezo salama makambo basolo la kana mesela be wana ezozongela ye memoya lobango na mobali isate. Asa bala na. Si abali nzamba sungika bali na ye. Na bisa dio ba réclamation nyo se kangaka batuka na mususu etiki yo bali mususu etiki yo zumu salo boti pe bana après ba réclamer yo. Après ba réclamer. 3 mois nyo soki koki il faut mon sangwa ye soit abima na ye neti mari de nuit directement na tongo na ngozemi sopani. Donc enfin ba zemi zo sopanati. En fait il y a un contrat ba signaki na inconscience na ye ya kinga na bana roboko la bana. Donc ayaka kozwa bana on a par esprit azoki ndiko sale là-bas. C'est comme ça que tu bandis prière jusqu'à ce que ndeko wana soki soi-disant monsieur l'abbé wana en esprit azolo banakati ndeko yo pasteur sokol meki kaka oboto langa mwasi nanga na oboma. Donc to comment na niveau ya que to bondeli sera kwei des mois lobby jusqu'à ce que tant azolo banabiso na oboma wana atiki parle pendant 3 heures du temps muto ola mukati ba interse ba bandi ko banga papa to mi man hôpital ngabite to bondela wala ti to bondeli nzamba zongisi esprit na ye to bondeli nzamba zongisi esprit na ye parce que na bakawana bato bele ba comme ça ba onkizengi bo bondeli pona mutako ipa batalika souite makamna biso ko bima ba yibie mayele so pe bo na vie prière malongate après ko telema ya mutu conscience ekini bakawana ezala mingi ya bakufa pe baza mingi akwei na kati ya prière à délivrance à la muki pe souté batalika soki to zongisi l'esprit a reverser makamna biso to même des mois même esprit boza na force à prière pe te sili akei. C'est alors que tango yeko telema sango azolo banakati na yo yona sango likamu nini azolo bazongisa mbongo nyonso apesa yo est-ce que na moment na foko luka sango ko zongisa mbongo non le sang de Jésus fait crier parce que muto ana accepter Christ mais bien kandimela ki Yesu abandaki pe ko bondela atikali ko simba mwana te atikali pe ko simba mwana te to luka délivrance te atikali ko simba mwana te na komba Yesu abondelaka asala bofran asala pe nyonso pona koluka kaka simba mwana bazeme sopani nombre zo bana susute mobali pesi abayaki to koti prière nzamba revelango to bondeli sero atubeli papa tala ndenge sango ayebisa kanga ngai na yebaka ka zobisa ngo ndiena ba jende ngeza la kaka na banga na kanisa ko ndika ba jende na cadre bolingo beaucoup de personnes ba olanda ngana yo awo bakutana bakawana mingi bavina bangwe be bakoza bomana basango nozo mona wana babota kabota ya kubatama musumo lera lekise na télévision aya wa misali monsieur normal nzoka na Italie aza sango awa misali monsieur normal abali mwasi après azongi
parce que moi ça comme que luka kenda alingite moi ça yazoko sa moi siti moi ça bengi ndeko na landeli à partir de l'adresse oyo atinde la moi simbongo na Western moi ça atindi ba adresse wana ndeko na yake luka kuti couvent akuti kuneza couvent ayaki ba babisi ka via mutu a babisi à venir à moi au nom du mariage bana basi bele ba babisi bango ba vika na kombo libala wana ba yango mona zo bisa bana na nzambe ba pratique nyonso mona ke sala makana grande Babylone wana soki ba sala yo ngofo luka délivrance ba pakolo ba mungwa ba pesa yo ba parfum o moni parfum o po bengana ba esprit ba ndoko bele ba olanda ngana yo bazana ba parfum bazona Babylone wana ba pesa bango na Babylone moni parfum oyo pompaka po ba esprit mabekima po sala boye bazana ba mai ba pesa ka bango ba o benite o moni o benito tout ça sont des pratiques diaboliques eza ndenge moko na obo to telemela ya ba pasteur eza différent ya ba pasteur ba kotinda kwa nganga wana na ba o benito mona ba bwaki la kabino na banzoto wana ba bwaki o benite te bénédiction za la kana kombo Yesu Masia bénédiction za kana kombo Jésus Christ de Nazareth bénédiction za kana mai moko te babogelo na mandala la c'est diabolique tous les pratiques banani ba eli biso dit commandement de Dieu banani ba eli biso Bible mais il y a un commandement de la Bible qui dit que okofuka melelo ko moko te za na seto eza na likolo kaka bango nde ba memeli biso ngo ba apprendre biso ke to ko gumba melelo ko moko te bango batali boso ko ne ko gumba mila Mama Marie otondi grâce Mama Marie atondi grâce mokonza zali na yo bondela pona biso basumuki Mama Marie ko bondela pona yo te sont des choses diaboliques au bondela ka Mama Maria soit au bondela Mama Maria c'est déjà contact moko ba chayo na ba esprit oyo yebati il faut le cas de délivrance quand ça dit que oyeka e pa na Yesu Masia na comme une nouvelle créature o comme une nouvelle créature et bongo ba obéniti ba bokelo na nzuti bongo ba mungu ba pakola yo et bongo chaque moment yo bandoki ne ko gumba meleko comme Mama Maria wana tu ne savais pas que ezaki engagement bandoki ne zona ba esprit ba chapelo bando tanga wana sont des engagements que tu as eu avec des esprits et ça ba engagement ba kotisona ba milimu mabe parce que tant on dit meli nzamba solo tu dois chercher la délivrance sinon tu comprendre que on dirait banana longa kuna na Babylone na ya église au vina changer te vino changer te parce que kuna o liya ki yango kuna kangisa ki yango avec ba esprit oyo ye ba kité ko détecter la Bible dit ange azobimela Marie azobisaye au trouver grâce qui veut dire faveur imméritée au trouver grâce c'est pas dans Nzambe c'est pour dire que faveur imméritée donc mérité en côté Maman Maria donc topé ça y respect parce que nanzela na ende Yesu abotani mais Maman Maria spirituellement aza maman ya Jésus te aza maman ya Jésus physiquement yango moni tango comme makamba ba esprit tango comme makamba molimo Yesu azo exercer mission na ye ba yebisi Yesu maman na yo na bande kono ba oluko libanda maman nanga nani maman nanga za bande ko ba oluka nga a ndo moni mukolo Maman Maria azo pousser azo masanga abongo bato wana bezo ba mela Yesu abisa ke femme abengiye mwasi c'est que na moment wana oza mwasi c'est pour dire que spirituellement aza maman Jésus te physiquement aza maman Jésus parce que moni tanga azui le physique wana alinga memango na kati ya musala Jésus o moni batu kuna bazolo bazana bezo ba c'est femme nini yango nga na yo mwasi c'est pour dire nga na yo awa susute mission na biso c'est les kaki dans le physique sur le plan spirituel okofuka mila Maman Maria te Maman Maria donc eloko wana mona kawane keko wana moni basala bato bagumba mila kawana bazo ko adorer reine moko o bango ba yebite ya ba esprit o to pesa ba détail donc bakinda ko adorer reine moko bato ba yebite bozo fuka mila reine wana et tant que vous fuka mila reine wana vous avez contacté des alliances sataniques na vie na bino il y a des esprits imposés de kola bomo na bino mutu moko ta ko tika webiso ba vérité wana donc à ta place vous allez nous douter vous cha oyebi oyebi ki après ko fuka mila loko wana vina ope beba. Merci beaucoup l'homme de Dieu to comme na suka ya émission na biso elo ni okolo bana ba jeune fille ba bima pete na ba sango to ba o ba mina na ba sango kaka te na même ba pasteur tous les hommes de Dieu même ba o ba za koto ba sango même les pasteurs vous sortez avec un homme de Dieu qui a eu contacté un engagement avec Dieu de servir Dieu dans la sincérité et l'intégrité de cœur même ceux qui yende muta séduire tu tombes dans mutuloko la sango ou ya prêter serment ya koyeba te kobimana mwasi ya koyeba te kobota eza vie na ndo maudire yo za mutu ya ko repentir ko se repentir ko lukanzambe ba chasser esprit batikelo na nzoto wana o sali ke bando bimana yona obotina mbali bokabwani obotina mbali bokabwani obotina mbali bokabwani neti mona na ngamo kazo ebisanga kana makambo ya repentance au prophétie epesa man église nzamba ebise yo se repentir na benga na bureau zo ebisanga papa nga repentance na mona loko olobate ngande kaka ngana camarade nanga to bana okende ko bimana sango moko biso mibale to sango wana zo bango mibale do bango mbala futi chambre
allez oya ya koti o wana ya koti lokwa na alandisa ndeko na ngai biloko kolia ba na chambre kuna na mobali na inzoka bango mbali basi na ye bakoti bango mbali asakana bango mibali après azumbo apesi bango bakaboli. Merci beaucoup. Merci votre numéro de contact. Délivrance des esprits imposés nde sous-thème ya semaine oyo bandeko nyonso ato zubiso na 5e 6e jour au bengi to kobondi la pona numéro est plus 243 89 104 78 36. C'est pour dire que semaine oyo est trop dangereuse pour na batu nyonso oyo bakota na vie na yo pour na ba esprit nyonso ba komanda evanda na ndaku na yo soki mbongo ekoti malade bandi soki mbongo esili maladi pe sili donc ba téléphone ka bango ke awa zozwa mbongo na fin du mois ba facture nyonso boya mais boya bino moko te bo me mapena maladi po atika la katene loko moko na maboko. C'est un esprit imposé. C'est pour dire que toi na semaine moko trop dangereuse ya ba prière à makasi ou tozo telema nango ko bondela tango zo benga numéro na soki Saint Esprit convaincre yo o leki na prophétie to bondeli pona yo soko zo bondelo yo souffrir tu n'as pas d'alliance avec Dieu o kokota na alliance na Nzambe Nzamba ko sa lobika mo poko tatu la bola manza. Merci beaucoup Bonzambe na Bonzambe Lola ezofuta Simonante au Bagenzama Boto foyer de ce soir très Genzama Lola amona merci à notre commandé Oyazaï ma caméra bye.